Brinel Mfulu fongola misu bien omoni ndege na kati biloko nionso na sokoli yango dejà. Na bimi libanda kati ya ndaku mulunge eleki dejà na dongolaki matembele avant na kata ngo. Awa na tie sikoyo ba epices na nga na kataki na tie pe kubu na mungwa mukie. Nazo balola ngo po ezika te na lingaka matembele yako kalinga na tie mayi mukie. Nazo tuta pilipili na tia mayi ya fufu Meriam yaka na nzungu ya fufu. Fufu yango yo nazo lamba lelo toko tia elokote pembeni toko lia kaka bongo na tie dejà mbisi na kati. Bokanisaki nini? Ke nakosalela mbongo na nga ya likelemba na somba Thomson. To lie ou bien to lie te? Est ce que faut na salela kaka mbongo na nga na liaki? Boyebi bien nga nazaka na problème ya kokaba. Miam. Bo moni mabe ya ma Flora? Ata asali makambu ya malamu il faut asukisa kaka mabe. Oyo mutu ya ndege nini?